Alléluia. Alléluia. Yangono kotala ke na mukanda Néhémie natanga histoire moko oyo kaka peuple ya Nzambe Israël toujours babandaki kotonga, babandaki ko renouveler temple, bazo renouveler temple zokande banguna basepelaki na eloko wana te ya ko renouveler temple, ya ko rebâtir po temple ezalaki détruit, ezalaki détruit na moment oyo baya kokanga Israël bamemi bango na captivité wana ba histoire oyo eleka na mukanda soki kotali mukanda ya Daniel bokomona ke bamema Israël na kati ya captivité, na kati ya servitude, na bowumbu. Bisika ba Daniel bakenda, bisika ba Shadrach, Meshach, Abednego. Bino komona ke komoni batu oyo bakomi kotonga lisusu temple. Temple oyo toyebi ke bakweyisa, babebisa nyonso. Toyebi ke etikala 0,0. Toyebi ke awa eloko ezalaka lisusu te. Siko bango balingi bazongisa lisusu ndenge nini. Alléluia. Bato bazolinga te bamona ke osali un pas na vie. Bato bazolinga te bamona ke ndenge oza wana okomi pe na situation moko ya ke okomi pe na kimi. Bato bazolinga te bamona pe oseka. Bato bazolinga te bamona quand même vie na yo ezo changer. Bake koyebisa bato. Bino bozolala na moment oyo tozoloba babandi kotonga lisusu temple. Alléluia. Bamessager akindoki mpe bazalaka po bapesaka bainformation à propos ya vie na yo. Bamessager banganga mpe bazalaka po bapesaka information na vie na yo. Yango wana komona ke ntango bazopesa information wana mpona koya kodétruire lisusu temple. Bino mpe monguna aza moto akoyokela mawa te. Alléluia. Nazoyebisa yo démon azalaka moto akoyokela mawa te. Nazo répéter lisusu azalaka moto akotikela temps te. Soki yo okotikela ye temps, mon frère nazoyebisa yo okoregretter. Le démon n'est pas ton ami. Je ne parle pas de la personne, mais je parle de l'esprit qui est dans la personne. Démon wana aza moto ya koposa pembeni te. Démon wana aza mutu, aza ami na yo te. Le diable n'a jamais été un meilleur ami. Le diable vient pour détruire. Wana mission à Satan. Le diable c'est un voleur. Diable ayaka pona ko détruire mutu. Diable ayaka pona ko zongisa mutu si. Diable ayaka pona ko boma mutu. Diable ayaka pona ko anéantir. Le diable ne veut jamais la joie d'un enfant de Dieu. Alors c'est pour cela, nazo bisayo, soki yo ozwima seki ole ya attaquer monguna wana otikele eta nazo bisayo mokolo ako détruire yo mon frère, ma sœur, tu seras malheureuse. Alléluia. Alléluia. Sanga mojo. Yangwana komona ke monguna soki alingi asalela moto mabe bien aimé ezaka mpona ntina te. Okomona ke bato bazotonga ntango bato eske bakoki kotonga ntango eske bakoki korenouveler oyo esi ebebaki wana ezonga mpe na koma te. Eske vi na yo mpe ekochange te. Eske vi na yo yo okozwa mpe valeur te. Eske yo mpe oza na droit ya kosala mosala te. Eske yo mpe oza na droit ya kobota bana te. Me monguna akosepela na eloko wana te. Monguna akosepela na eloko wana te. Me monguna akosepela amona yo ndenge ozotangisama ya miso. Nde bakenda kopesa information wana. Objectif baya kodétruire lisusu temple. Objectif baya kokweyisa lisusu temple oyo basi babandaki kotonga. Yango wana nazoyebisa yo yo mwana nzambe ozolanda ngai ba bêtise kaka oyo banguna basala yo tango yebaki na nzambe te tango zalaki distrait mais na moment o soki ba yo komeka nazoyebisa yo nzambe na yo akokweyisa bango. Nzambe na yo azoyekisa bango son. Nzambe na yo akobilisa bango na poisse au nom de Jésus-Christ. Nazoyebisa yo oyo akomeka lisusu oyo akomeka lisusu kozongisa yo sima lokola balingaki bazongisa bana Israël sima bango bazotonga temple
oyo banguna basi babebisaki mais bake koyoka na lisusu po baya kodétruire temple wana nazoyebisa yo tour oyo Nzambe akofrappe bango. Cette fois-ci Dieu va directement le frapper. Il va sérieusement le frapper. Soki batikelaki bango temps mbala liboso baye babomeli omwana wana bake basepeli mais tour oyo nazoyebisa yo njingo ambili wajinga kulenga weba mwana wajinga kulenga weba mwana njingo ambili ni Nzambi wakabulwa desi rumutaha mwela wa Nzambi ujumu nangana nenda wajinga kulenga wewe wajinga kulenga jibakajebo wewe jidu mukengene jidu bwa wewe kusenda mwenza mu osali boye pona kubala mais Mungu na yako détruire libala wana. C'est comme si azwa mbongo apesa yo, c'est comme si ndenge za wana effort bandaki kosala wana bandaki kosala na ye soki azo ya ko détruire akotala ba effort nyonso yo sala ka wana te. Soki Mungu na azo ya pona kobebisa atala kateke mutu oyo po atonga eloko oyo, mutu oyo po a construire famille oyo, mutu oyo po azwa musala oyo a souffrir. Somon a souffrir. Mais ye akoya po abebisa. Ozo ya ko bebisa temple oyo bato basala ba mbula na bambula pona kotonga temple wana. Bato balala na banzala pona kopesa mbongo etonga temple. Bato bateka ba bilamba ya nzoto, bato bateka ba mapango, bato batika la maboko pamba po temple wana etonga. Tala mbongo. Ozo ya ko bebisa. Ya wana zo ebisa yo tout oyo bakosakana te. Soki basakana ki liboso nazo ebisa yo kebisa lisusu bango. Jésus-Christ le Dieu de Walesa azo ebisa yo na pokwa lelo kebisa bango na yo yebisa bango soki boza makasi boya komeka lisusu. Soki bolike Jésus-Christ Nzambe onazo sambela boya komeka bokomona yo kosalema. Haleluya. Samba mojo. Jinkwambila Nzambe undi mwikala mumanya bukola bwende. Jinkwambila Nzambe undi mwikala mumanya makanda yende. Azo ebisa yo Nzambe ona yebi waza capable ya kosala. Haleluya. Jésus-Christ de Nazareth. Roi premier tremblé. Roi azo tremblé pour la nuit. Roi azo bengisa. Malam papa yaka. Nazana posa. Ola kela bato mabe. Ola kela bato oyo mabe. Surtout la keli bango mabe. Wana te na kozosko pouvoir ya ko attaquer. Kaka. Est-ce que ozo yo keloko wana? Laquelle bango mabe soko laquelle nde na force. Alléluia. Bien aimé, okomona ke eloko yezo pousser mokonzi balak po aloba eloko wana eza po ayebaki puissance oyo Israël azalaki na nazoro ba makambo ezo utaipa na ngate mais nazoro ba makambo eza na Bible. Soko tangi verset 6 au commande Bible ezoloba viens wana le roi Balak azo senga na Moab et na azo senga na Balaam viens je te prie maudis-moi ces peuples car il est plus puissant que moi. Car il est plus puissant que moi. Il est plus puissant que moi. Bien aimé, nazo di sayo. Omoni bato babundisaka ba mususu. Baza bato oyo bazalaka ba faible. Qui sont spirituellement faibles. Et puis surtout il faut savoir que cette personne-là est une personne puissante. Azamuto azana puissance. Alléluia. Nazo yebisa yo muto azobundisa na musala wana. Aza faible. Ayebi ke ndenge azawana akokoka yo te. Yango na zolo kelo ba problème. Ayebi ke soki yo azawana okobanda ko exceller. Okobanda ko exceller. Moyen ye akoma place wana ozali ezate.
sikoyo moyen kolongola yo il faut asala nini abanda kobungisa yo. Mon frère, dans ta vie, si tu es jaloux, il faut comprendre que tu es un être faible. Et tu es appelé à être faible. Et tu ne seras jamais grand. Et tu n'iras loin dans ta vie. Tu n'iras nulle part, allais-je dire, dans ta vie. Quelqu'un qui a un grand esprit ne combat jamais un autre. Mutu a un esprit. Oh, il y a un esprit supérieur. Mutu a un esprit puissant. Mutu a une puissance. Mutu a une loko na vie. Abondi sa kamani ngati. Mutu oyo azalaka na grâce. Akoki ko bondi sa grâce mususu. Mutu oyo akoki ko bonga na vie. Akoki jamais ko bondi sa. Akoki jamais ko sala po moninga mususu bongati. Alléluia. Mutu ujumuika langana ni chanzabi munda mwenu batu wa kuluisha muku wabu ujumuika lenda ni ngasa tu wewe mumono muntu ukuluisha manya ni muntu wao kenda ni chiliwa kukwenza to kajiri mujumuika laka imuku kumbana mujumuika mumono ni wewe uri mumutamba kibarukai ujumva lukinu. C'est pour cela il est jaloux, c'est pour cela ujuku critiquer, c'est pour cela ujimungachi mwajuku shimini na mal, c'est pour cela ujimungachi mwakukulwanyesha. Alléluia. Soko moni mutu atieli moninga poison asa mutu faible po mutu oyo asa na esprit supérieur asa mutu oyo azala kasir po yen ndenga za wana ayebike vi na ngai ubongo yen ndenga za wana ayebike ngai vi na ngai na uzala mutu munene sio na bondisa moninga pona. Alléluia. Mutu oyo azalaka azasir na nzambe na ye azasir na eloko oyo nzambe atina kati na ye. Mutu oyo aza appelé ya kozala mutu munene aza mutu oyo il fait semblant. Donc c'est quelqu'un qui est, donc on peut appeler tokoloba mutu moko aza sans foutiste. Osomba mutu kanayo etaliete osomba lopango etaliete o changer mituka etaliete okota na libala etaliete obota bana 10 etaliete ozo musala ata bazo futa 1 million etaliete osala voyage ningo lingi etaliete. Mais il se concentre sur sa vie. Voilà les gens qui sont appelés à aller plus loin. Voilà les gens qui sont appelés à faire des grandes choses dans la vie. Si tu remarques qu'en toi, lorsqu'il y a quelque chose de bien qui arrive à un autre, c'est la jalousie qui est suscitée en toi, c'est la mauvaise foi, ce sont des critiques qui se précipitent sur ta bouche. Donc, ce sont de mauvaises pensées qui dominent en toi. Il faut te dire que tu n'es pas appelé à de grandes choses. Voilà les conseils. Tu n'es pas appelé à de grandes choses. Le roi dit que parce que ce peuple est plus puissant que moi. Donc, cela veut dire que si ce peuple n'était pas plus puissant que moi, il n'allait pas s'inquiéter. Si lui était puissant, il n'allait pas s'inquiéter. Quelqu'un qui est puissant ne s'inquiète jamais de la bénédiction des autres. Quelqu'un qui est puissant ne peut pas être mécontent de l'élévation de l'autre. Quelqu'un qui est puissant ne peut pas se mettre à combattre, à nuire les autres. Alléluia. Mais celui qui veut te nuire, c'est quelqu'un qui est spirituellement démuni. Donc, je vais dire, il s'agit de ceux qui sont appelés à ne pas aller loin, à ne pas demeurer avec le roi à la table. Alléluia. C'est pour cela, exemple, mon aîné Eza, je crois, Daniel, chapitre 6. Donc, on a l'histoire de Daniel. Alléluia. Vous savez que Daniel, Bible et Zoroba, Daniel azalaki mutu oyo azalaki na esprit supérieur.